Jeune ezalaka bien d'abord ezali nanu mpo na yo moko. Amen amen. Tobimi balongi, gloire à Dieu, maman Marie D. Nzambe apambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo continuer toujours. Boyebi ba enseignement oyo soki nalobi to continuer yango tokoki kokende meme ti na fin de l'année parce que babiloko ya bafamille eza tellement compliqué, eza tellement ebele e Nzambe afungola yo misu mama, afungola yo misu papa, oyeba nini oyo ezali koleka na kati ya libota no to na kati ya famille na yo. Zwa exemple na Congo démocratique, toza na plus de 360 ekolo, 300, plus de 360 ethnies de bikolo, eza plus de 360. Et na chaque ekolo eza na makambo nango, chaque famille eza na makambo nango. Donc soki toyebi d'abord to traiter ba hôtel, tokoki ko traiter plus de 360 hôtels ya ba ekolo, sans compter ba famille. Ba famille kutu tozalaka tellement ebele. Cela veut dire que makambo oyo soki toyindi tokende ngo na profondeur, bien aimé, tokokende yango ta ti fin de l'année totraitaka kaka. Po so oke, so oke pa ya ba tendre, baza na ba hôtel na bango. Boke ke ke ti na profondeur bosisi. Boke susu na ekolo, boke susu na bekolo, ekolo mosusu peut-être ya ba lemfu. Boke na profondeur, boke na bandundu, boke na bangala, boke na ba mongo. Bien aimé, ezali tellement profond makambo oyo. Mais biso tozali koteya biloko toujours na angle moko général pour na peuple de Dieu asala nini, azwa connaissance. Amen, amen. Et puis oke pe pa ya baluba kuna, kuna pe compliqué ya kosakana te, bazaza pe na ba hôtel na bango oyo etelemaka wana. Etelemaka wana. Parce que je pense que prochainement na kofungola débat moko lokola toza na ba mama na biso ba première génération baza awa, bameka un peu kotalisa biso ba maloba mingi oyo ebimaka na ba tradition elobaka, e maloba wana omona soki pe bato ba respecte yango te ndenge ememaka pe malheur na kati ya mabota. Eza maloba ya Nzambe te, mais maloba ya mokili, mais balobi yango pe mona soki otosi yango te omona pe malheur ekoti. Prochainement tokoyeba kosolola biloko wana. Bien aimé, ba hôtel oyo bato basalaka to bakendaka kosaka, valeur na yango ezalaka sacrifice pe maloba. Omoni hôtel eza na ndenge ebele. Mutu nayebi mwana moko ya mwasi aza na Côte d'Ivoire, mwana ngo pe ya mwasi na teyaka ye mingi pe abongola motema. Alors mama na bango abandaka kobota te. E tanga abandaki kobota te, akendaki epai ya nganga. Nganga ayebisaki mama na bango ke po bota kende zwa ba maki mibale, kende kosala sacrifice na kati ya mai. E tango kosala sacrifice na kati ya mai, et puis saka, soki osaki okobota bana. Bien aimé, mwana mama ngo pe akendaki na mai. E mai sikoyo na minute wana ekomaki lokola hôtel na ye. Eza lokola hôtel. Po hôtel ekozala mai, ekozala, donc hôtel ekozala eloko nyonso to. Oyo moto amoni azali capable ya kosaka. E wese pe ekomaka aire moko toilette. Po moto mosusu aza ndoki, omona po asaka bien, omona ke na toilette abandi kosaka. Donc yango wana bien aimé esika nyonso tu ekokoma hôtel po na vie ya moto. Et alors mama oyo akendaki na mai, ntango akendaki na mai, azwaki ba maki mibale abwakaki na mai. Effectivement, par après, maman ngo akomaki na zemi, abotaki mapasa, je vous dis des choses vraies, abotaki mapasa mibale. Bana basi mibale, baza ba ivoirienne. Ça fait presque 15 ans, 20 ans passés. Et tokutanaki na mwana mwasi yango na Côte d'Ivoire, na Abidjan, na teyaki ye. Mais omoni caractère ya mwana mwasi yango ezali tellement compliqué. Ayebisi nga bi papa, ngai na jumelle na nga, nous sommes toujours comme ça. Caractère compliqué ya kosakana te. Mais nayebaka so histoire na ye te, akufa to aza na bomoi, nayebi te. Naye kotalisa ke mama otanga akendaki na mai, mai ezalaki nango kaka mai, mais na minute ya mai ekomaki hôtel. Bien aimé, valeur ya hôtel edépendaka na maloba oyo bato balobi na ba sacrifice bazosala. Parce que tango moto ozokende koloba bato bazosaka, omwana moto mosusu bake na zamba, azosaka na zamba, moto mosusu ake na cimetière azosaka. Yango wana azopekisa bato nyonso to. Surtout biso ba oyo tozali peuple bantu, tozalaka fragile. Soki tokufeli baboti, okei na Afrique, okei na cimetière, obandi koloba mama yo lokola okufi, eh, nazoloba na yo. Bien aimé, na minute wana cercueil ekomaka hotel, maloba no ekomaka na poids. Okomona mutu moko ya famille akosala nini? Akorécupérer maloba wana. Yo ozokanisa ke mama, nzokande eza mama te, mutu moko na famille asali nini? Arécupérer maloba wana. Omwana maloba wana ekomi kozala na impact na kati ya vie na yo. Omwana obandi kolota mama, mama akufa, obandi kolota mama, mama akufa, obandi kolota mama. Eza bien, eza mpenza bien mingi te. Amen, amen. Amen, amen. Yango wana bien aimé, il faut kokeba bien aimé, il faut kozala prudent bien aimé, il faut kokeba na biloko ya ndenge wana. Gloire à Dieu. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Yango wana bien aimé, yango bokontrolaka maloba na bino à chaque fois okozala esika moko, contrôler maloba na yo ezali très important. Ezali très important ocontrôler maloba na yo. Ezali très important, ezali très important ocontrôler maloba na yo na kombo na Yesu. Et bien aimé dans le Seigneur, maloba wana ezalaka accompagné na force satanique. Et maloba mosusu ezalaka accompagné par na force satanique mpona kodétruire vie na yo. Bien aimé, ntango balobi ke ntango balobi ke badétruire vie na yo, cela veut dire quoi? Babomi yo te okufi. Babomi yo te okufi, cela veut dire ke destinée na yo ndenge esengelaki etambola na mokili ekotambola ndenge wana te. Yango omonaka ke babake destinée esali nini? Destinée ekufi. Alors toke rapidement na Genèse chapitre 4 verset 11. Genèse chapitre 4 verset 11. Mama Irène, oza na ligne? Amen. Mama Irène, Genèse chapitre 4 verset 11. Genèse chapitre 4 verset 11. Nazoko bien te. Tozoka bien te mama. Genèse 4 11. Qui est maudit, qui est désormais maudit, chassé du sol qui s'est ouvert pour recueillir le sang de ton frère, la victime. Amen, amen. Gloire à Dieu. Bien aimé, yoka, parce que nazokende mwa moke rapide po tozwa ntango ya kobondela. Nzambe alobi na Caïn awa, alobi sikoyo mabele abi ozali maudit. Na verset 11, Nzambe abimisi maloba epai ya Caïn. Bien aimé, na minute wana, nalingi bo comprendre nga très bien. Na minute wana, mokili ezalaki na bato 4. Mutu moko akufaki, Abel, batikalaki na bato combien? Misato na kati ya mokili. Et tango batikali, mutu ya liboso, à part Adam na Ève, ndenge Nzambe alobaki mabe na jardin d'Eden, mwana ya liboso oyo bamaudire na kati ya mokili ezalaki nani? Caïn. Nzambe alobi ke, alobi na ye ke ozali maudit. Nzambe abimisi maloba ya malédiction epai ya Caïn, abine ke Caïn ozali maudit. Pourquoi nazoloba makambo oyo bien aimé? Bomona puissance pe force ya parole oyo elobamaka. Alors na verset 12 balobi nini mama? Na verset 12, na verset 12. Si tu veux, il ne te donnera plus de richesse. Nzambe alobi na Caïn, alobi ke Caïn okolona biloko, kasi biloko esali nini? Ekobota te. Abi ke okolona biloko, kasi biloko esali nini? Ekobota te. Cela veut dire quoi? Nzambe azoba na Caïn. Après, parce que nako développer ngo sima bien aimé, tangu Caïn a eu malédiction et pas Nzambe, Nzambe a maudire ye, Nzambe a lakeli ye mabe, compte tenu ya makambo oyo ya salaki, Nzambe a lakeli ye mabe, ya mibale, Nzambe ayebisi ke, ya mibale Nzambe ayebisi ke, ndenge osali boye, ndenge osali boye, okolona, hein? Abi papa dolela, okolona biloko. Okolona pondu, okolonda ndunda, okolonda matelembe, matembele, okolona nyonso. Mais tangu okokoma na moment ya kobuka, c'est là où il y aura les problèmes maintenant. Amen, amen. Problème ekozala na tangu ya kolona te, Mais alobi ke na ntango ekokoma mpo na kobuka, ekosala nini? Ekozala problème. Cela veut dire ke okolona, mais mpo na obuka, exemple, oloni elanga ya 4 hectare, mais ntango okobuka, okobuka kaka hectare moko. Ntango oloni elanga ya 10 hectare, ntango okobuka, ozobuka 3 hectare. Cela veut dire quoi? Ozolona bien, oza koinvestir bien, mais na ntango okozwa mpo na kobuka, okosala nini? Okobuka na pasi. Elingi koloba awa ke, bien aimé, Nzambe ayebisi Caïn, parce que kolona ezali lokola mosala, kolona ezali lokola mosala, kolona ezali lokola baaffaires. Bien aimé, étoile na 6, s'il vous plaît. Kolona ezali lokola mosala, kolona ezali lokola monde ya baaffaires. Nzambe alobi ke okosala baaffaires, mais baaffaires na yo ekoprogresser te, baaffaires na yo ekobota te. Mpo na nini? Natie yo na kati ya nini? Ya malédiction. Nasengi na bato botya étoile na 6. Mama Bibiche, tia étoile na 6. Mama Mobiala, étoile na 6, parce que r moko makelele ezobima epa mama Mobiala. Gloire à Dieu. Amen, amen. Gloire à Dieu. Botya étoile na 6, s'il vous plaît, avant na continuer. À part moto oyo, à part modération na lecteur. Gloire à Dieu. Nazoka kaka makelele ezozongela nga. Bien aimé dans le Seigneur, nayebisi bato nyonso na ligne, botie étoile na 6, s'il vous plaît. Soki étoile na 6 eza te, okati, parce que mpo na makelele. Gloire à Dieu. Nazoka toujours makelele. S'il vous plaît, écho ezozongela ngai, écho eza kozongela ngai. Étoile na 6, s'il vous plaît, mutu nyonso, sans exception, mutu nyonso à part lecteur na modération. Alors Nzambe alobi ke okosala baaffaires, mais okosala nini? Okobuka na pasi. Bien aimé, wana ezalaki fruit ya nini? Fruit ya malédiction oyo eyaki epai ya Caïn. Alors, bien aimé, nazolinga nabimisa eloko moko awa. Alors Caïn, vie na ye, maloba oyo ebimaki wana, yango nde ekangaki Caïn vie na ye mobimba. Yango ekangaki Caïn vie na ye mobimba. Esika tu Caïn akendaki, malédiction ebandaki kolanda ye. Esika tu Caïn afandaki, malédiction ebandaki kolanda ye. Esika nyonso tu Caïn akendaki, akende mboka oyo, asala, mais makambo ya malonga te. Akende boye, asala, makambo ya malonga te. Bien aimé de le Seigneur, na vie, soki omoni ozosala misala, oza koinvestir, à chaque fois oza koinvestir, ça fait 5 ans, ça fait 10 ans, otongi baimmeuble, osali biloko to oza koinvestir, mais ntango ozomona na ntango ya kobuka, ozobuka te ndenge oyo esengeli buka, sosola peut-être quelque part eza na maloba moko esali nini oyo etelemeli yo, oyo olingi obota te. Sosola yango mpona odétruire yango na nkombo na Yesu. Alors nalingi nakɔta mwa moke na profondeur avant nafungola oyo nalingi nafungola na verset 17. Ma papa Dolela, na verset 17 balobi nini? Verset 17, mama Irene, na verset 17. Ah, oui. Esili wana. Gloire à Dieu. Bien aimé, soki botali sikoyo na vie ya Caïn, ndenge nabanda mpo nasosomio likambo moko, bien aimé, e ntango Caïn abandi kobota bana, Caïn abandi kobota bana, Caïn abandi bo, parce que Caïn oyo azalaki na malédiction, makila na ye mpe esani ezalaki na kati ya malédiction, parce que azalaki moto ya liboso oyo azwaki malédiction, oyo Nzambe abimisaki maloba ya mabe. E na ntango wana nano abotaki te. C'est parce que ye tata azalaki na malédiction, e malédiction wana moto alongolaki yango azalaki te. Malédiction wana, Caïn asengaki Nzambe pardon te mpo na malédiction elongwa. Donc Caïn, ndenge akendaki na malédiction, akendaki na botutu oyo efandaki kati na vie na ye. Et puis ake kosala nini? Ake kobala mwasi. Etango abali mwasi, baboti mwana ya liboso. Mwana yango ezalaki na nkombo ya Enok. Bien aimé, yoka, bien aimé, le fait ke babotaki mwana wana, Eke malédiction ezalaki nano likolo ya tata na bango elongwaki te. Mwana wana mpe Enoch azwaki malédiction ya nani? Ya tata na bango. Parce que soki otali Enoch, mwana oyo Kayen abotaki, bana nyonso oyo babotamaki, bien-aimé, bazalaki bana moko ya ntina te, bazalaki bana moko ya désordre total, bazalaki bana moko bayebaki Nzambe te. Soki otali lignée ya bana ya Kayen, bazalaki bana moko oyo vie na bango ezalaki kaka par terre, par terre, par terre, par terre. Yoka sikoyo na verset 19 likambo elekaki. Mama Irene, tala na verset 9, verset 19, balobi nini na chapitre 4 wana, verset 19? Ah, mwana mosusu ya Kayen, donc koko na ezalaki Emilek, azalaki mutu ya liboso na mokili oyo akendaki kosala polygamie, azwaki basi mibale. Mutu ya liboso na mokili oyo akenda asalaki polygamie awutaki na libumu ya Kayen. Mpo na nini? D'abord, polygamie, Nzambe atindaki mutu na mokili azwa mwasi moko kaka. Yango wana asalaki ke Adam na Eve, Adam na Eve, mobali moko, mwasi moko. Mais lokola Kayen abotamaki, lokola Kayen azalaki na malédiction, lokola Kayen malédiction ekangamaki na kati ya vie na ye, Bible elobi ko, Bible ezali kotalisa biso ete na libumu ya Kayen, bana nyonso oyo babimaki na libumu ya Kayen, vie na bango ezalaki ya mabe, vie na bango ezalaki ya kopola, vie na bango ezalaki ya kotelengana. D'abord, kati na libumu ya Kayen, donc mutu mpe ya liboso asalaki polygamie, akendaki kobala basi mibale, ezalaki wapi? Kaka na libumu ya Kayen. Et puis soki botangi na verset 23, mutu ya liboso oyo aboma mutu na mokili ezalaki wapi? Kaka na libumu ya Kayen. Botala malédiction ezalaki kolanda libota wana, libota moko ya kodésordre, libota moko kuna babalaka kaka bato ya polygamie, libota moko kuna kaka babomaka mpe bato, libota moko kuna kaka bayebaka Nzambe te. Bien aimé, mpo na nini? Malédiction ewutaki wapi? Ewutaki na origine epai ya koko na bango oyo azali Kayen. Bien aimé dans le Seigneur, malédiction ewutaki epai ya Kayen. Malédiction wana balongola, Kayen alongolaki yango te. Lokola Kayen alongolaki yango te, yango wana esalaki nini? Malédiction wana ekitaki epai ya bana na ye de génération à génération. Bien aimé, en génération à génération. Kayen ye, malédiction na ye etake koko na bango, Nzambe alobaki ete okosala baaffaires mais okoprogresser te. Mais malédiction oyo eyaki na bakoko na ye eyaki na baforme mosusu, eyaki na baforme ya bapolygamie, eyaki na forme ya koboma bato, eyaki na forme bato bayebaki Nzambe te. Bien aimé, famille moko bazalaki kobala, bazalaki mpe kobota, mais désordre ezalaki makasi ya kosakana te na kati ya famille wana. Mpo na nini? Malédiction ewutaki epai ya mutu moko na kati ya famille. Bien aimé dans le Seigneur, mutu moko na kati ya famille akoki komema malédiction epai ya bato nyonso tu na kati ya libota. Mutu moko, yaya na yo, akoki ake epai ya nganga, na nzela na ye akoki komema libota mema na kati ya malédiction. Koko na bino akoki akendeki afréquentaki nganga, akoki komema malédiction na kati ya famille mobimba. Yango wana bomonaki ete bana nyonso oyo bautaki na libumu ya Kayen bayebaki Nzambe te, bazalaki bato ya désordre, bato ya koboma, bato ya polygamie, bato ya misala mabe. Mpo na nini? Koko na bango awutaki, azalaki fruit, azalaki motu oyo atambolaki kati na malédiction. Yango wana azotalisa bino, bana na Nzambe, maloba mosusu ezobima na baautel ya bafamille, ezowuta likolo, ezokitaka ntina se. Bino bosali eloko moko te. Mwana Kayen oyo akendaki kosala poly, asalaki polygamie, ayebaki te pourquoi asali polygamie. Mwana Kayen oyo akendaki koboma mutu, ayebaki te po ani akendaki koboma mutu. Nzokande soki asosolaka, akɔtaka na profondeur, alingaki kocomprendre eke koko na biso, tata na biso, ye azalaki na kotambola na malédiction. E malédiction wana balongola ye yango te. Lokola balongolaki malédiction wana te, tala malédiction yango wana eza kokota na kati ya libota na biso. Mama, papa, malédiction nyonso na kati ya libota esengeli ekweya. Malédiction nyonso na kati ya famille esengeli ekweya, parce que soki malédiction elongwe te na kati ya famille, esalaka nini? Embargo. Malédiction esalaka nini? Embargo na kati ya mabota. Embargo ezali nini? Ezali mesure moko bazweli moto, akoki kosala likambo moko te. Donné eza, ezwa exemple. Balobi ete Congo bapesi yango embargo ya babato na Europe. Congo bapesi yango embargo ya baavion na poto. Elingi koloba ete baavion ya RDC ekokende nango Afrique mobimba, bato mpe bakokota, bato mpe bakovoyage, mais mpo ekóma na Europe ekokóma te. Mpo na nini? Eza na kati ya embargo. Bien aimé, yango lomoni ke libota ya Caïn bazwaki embargo total. Babala na bango, babota na bango, mais bazalaki toujours kotepatepa. Libota moko sans valeur, libota moko ezanga ntina. Mpo na nini? Malédiction oyo ezalaki epai ya koko na bango ebukani te. Bien aimé, soki na famille na bino, soki na libota na bino eza na malédiction moko ezali wana ekatani te, yebaka ete malédiction wana ekoki kolanda bino, ekolanda bakoko na bino de génération de génération, ekoki kolanda bino na nkombo na Yesu. Bien aimé, maloba kaka oyo Nzambe aprononçaki, parce que Caïn atosaki ye te, tala malédiction wana esimbi nini? Famille mobimba. Malédiction esali nini? Esimbi famille mobimba. Bien aimé dans le Seigneur, malédiction oyo ekatani te na ba, malédiction oyo ekatani te na kati ya bafamille esalaka autel, esimbaka libota mobimba, ekomisaka moto embargo. Bien aimé, embargo ezali nini? Oza mpenza na liberté totale te. Okoki kozala na droit ya kokende bipai nyonso, mais bipai mosusu ozali interdit, oza na droit te. Mpo na nini? Oza na embargo. Spirituellement aussi, bien aimé, spirituellement mpe, bien aimé, spirituellement mpe, bien aimé, eza na bato ebele oyo Satan apesa bango baembargo spirituel. Mama oyo so place bana bazali, yo soki oza mama to papa, tia étoile na 6, s'il te plaît. Pourquoi la même chose on doit dire tous les jours? Nazoloba na yo, bana bazosola na ndako no. Pourquoi on doit dire ça tous les jours? Tia étoile na 6. Si ça continue comme ça, vraiment, je vais arrêter nakokanga ligne, bato to bakende na Facebook to na WhatsApp, parce que c'est trop pour le moment. Tozoteya makambo ya solo, bato baza kose retrouver, bana bazodéranger toujours. Soki omoni oza na bana, c'est simple, tia étoile na 6, parce que bana bazodéranger. Même na église, soki bana bazodéranger, bakoba noke mama bima libanda na bana mpo na odéranger te. Alors, bien aimé, eloko nyonso oyo ya famille oyo ekatani te ekomaka embargo, ekomaka interdiction na kati ya famille. Yango wana, bien aimé, embargo wana eyaka na ndenge bien aimé, tomoni ke malédiction ya Caïn eye na ndenge ebele. Bato ba, peut-être bana bakanisaki ete lokola tata na biso azali maudit na baaffaires, biso mpe bana tokozala maudit na baaffaires. Nzokande maloba nyonso oyo ya autel ebimaka mpo na malédiction esimbaka mutu na mutu na ndenge na yango. Yango ozomona na bafamille mosusu, mutu mosusu ye bapesi ye embargo ya libala, mais mutu mosusu kuna, mwana mosusu bapesi ye embargo ya mosala, mwana mosusu bapesi ye embargo ya mokanda. Omona soki bozali 10, embargo ngo ekoya, maloba yango ya malédiction ntango ekoya, mwana na mwana, maloba wana ekosala na ye na ndenge oyo ekokutela position na ye spirituelle, ekofrapper vie na ye. Bamosusu efrappaki bango na kati ya malédiction, bamosusu efrappaki bango na kati ya polygamie, bamosusu efrappaki bango na koboma mutu, bamosusu efrappaki bango bato oyo bayebi Nzambe te. Donc famille ya Caïn ezalaki famille moko maudite. Pourquoi? Malédiction euta wapi? À partir ya tata na bango, ekatanaki te. Mais yo, na nzela na yo, naza kodéclarer nyonso tu wana, il faut ekatana, ekweya na nkombo na Yesu. Yo lokola oyebi Nzambe, Nzambe asunga yo, na nzela na yo bamalédiction ekatana. Nauti kosolola na pasteur moko tout à l'heure là na ba 17 heures. Pasteur yango tosololi mingi. Abi pasteur, ah, biso touta na famille ya polygamie. Abi towuta mpenza na famille ya polygamie, plus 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 plus, tobotama ebele. Papa na biso akufa, azalaki na basi ebele. Nauti na famille ya polygamie, yango wana nazomona même na esprit wana ezolanda ngai. Malgré naza pasteur, mais nazomona eloko wana ezolanda ngai. Mais nzokande aza pasteur moko Nzambe autilisaki makasi. Abi pasteur, nasala nini? Nalobi il faut kobondela eloko wana ndenge ezotambolaka epai na bino bana. Soki eye na porte ya ndako na yo, ezala nul et sans effet. Ba soki ozalaki ignorant, à partir ya lelo banda kokweyisa yango, banda kodétruire yango. Loba na Nzambe, puissance wana ya polygamie ya tata na bino eya epai na yo te, elanda mpe bana na yo te. Tala Caïn, malédiction wana. Elandi bana na ye, elandi bakoko na ye, elandi mpe bakokololo ya bakokololo ya bakokololo na ye, mais na baforme mosusu. Bien aimé, omona motu mosusu na famille, malédiction eye, eyeli mwana, mwana kaka mutu likolo, mutu likolo, mutu likolo, mutu likolo, mutu likolo, mutu likolo. Mais na mwana mosusu mpe eye na ndenge mosusu, bapesi ye mpe libala, aboti mpe bana, mais bake kokanga kote moko. Mpo na nini? Origine ya malédiction ya famille, bien aimé, bien aimé, origine. Tala famille ya Caïn, famille ya kobeba. Mais bayeba, mais soki otali famille ya Caïn, mosusu bandaki kosala. Moto ya liboso ayebaki kobeta musique ezalaki na famille ya Caïn. Moto ya liboso ayebaki kokengela, kobatela bampate na famille ya Caïn. Moto ya liboso ayebaki koboma mutu na famille ya Caïn. Moto ya liboso ayebaki kosala polygamie na famille ya Caïn. Babalaki mpe babotaki, mais malédiction ezali kopese likolo ya vie na bango. Bien aimé, yo mpo ozali concerné na minute oyo, yo mpo ozali concerné na minute oyo, batiela yo peut-être embargo moko na maloba oyo ebima, parce que maloba oyo ebimaka ya mabe wana eutaka na bafamille, eyaka toujours mpona koempêcher mutu aévolue na destinée na ye na domaine moko donné. Bien aimé, mais yo oza ya Nzambe. Naza koyebisa bino ke Yesu alongaki nyonso na croix. Yesu alongaki nyonso na croix. Yango wana, esika ozali, bien aimé, fukama sikoyo. Esika ozali, banda kofukama. Esika ozali, banda kofukama. Tokobondela pendant 10 minutes. Vraiment, bien aimé, ozoba na Nzambe, embargo nyonso satanique oba na Nzambe, maloba nyonso satanique oyo ezali koinfluencer famille na biso de génération en génération, loba na Nzambe: nazoloba nango ezika, nazoloba nango ezika, ezika na baleki na ngai, na bayaya na ngai, na bana na ngai. Ozotanga mpe bakombo na bango. Loba na Nzambe: maloba wana nazozikisa yango, maloba wana naza kodétruire yango, eza na puissance te, eza na effet te likolo ya libota na ngai. Tobandi kobondela na nkombo na Yesu pendant 3 minutes, au nom de Jésus. Yawe Nzambe Tata, tozali kobondela, Papa. Naza koloba, Tata, o Dieu, maloba nyonso, Tata, oyo ya maloba ya mabe bazali kobimisa likolo na ngai, naza kodétruire yango, naza kobuka yango, naza kochasser yango na nkombo na Yesu. Tata, o Dieu, Papa letua, toza kobuka, Papa. Oshukura kare shukura, ore shukura kare shukura kare shukura, ore shukura kabare shikare. Nzambe Tata, toza koloba, Tata, na ntango, Tata, au nom de Jésus, naza kodétruire, naza kobuka, Tata, puissance nyonso, Tata, oyo ya yo te. Tata, naza kodétruire yango, naza kobuka yango, naza kochasser yango, naza kotelemela yango, Tata, na nkombo na Yesu. Tata, o Dieu, maloba nyonso oyo ya mabe, Tata, naza kobuka yango. Maloba nyonso, Tata, naza kodétruire yango, Tata, na nkombo na Yesu. Tata, au nom de Jésus, naza koloba maloba nyonso ya mabe, oshikura kabare shikura kabare sikara. Maloba nyonso ya mabe, naza kotelemela yango. Maloba nyonso ya mabe, naza kodétruire yango, Papa, na nkombo na Yesu. Tata, yo oza Nzambe. Tata, o Dieu, Papa letwa, nakomisi nkombo na yo. Papa, naza kodétruire maloba nyonso oyo ya mabe, nazotelemela yango, nazobuka yango, Papa, na nkombo na Yesu. Tata, o Dieu, naza koloba maloba nyonso ya mabe oyo ebima likolo ya libota na ngai, oyo euta mosika, nazoyeba nango, Papa, ezobukama, ezozala détruire, eza kobukama, ezozala détruire, eza kobukama, ezozala détruire. Oshikoraka bare shikoraka resikara, nazobuka yango, Tata, na nkombo na Yesu. Tata, oza Nzambe. Tata, oshikoraka bare shikoraka resikara, naza kodétruire, Papa, naza kodétruire, Papa. Oshikoraka bare shikoraka resikara, naza kodétruire yango, Papa, naza kobuka yango, Papa. O Dieu, Papa letwa, naza kobuka, naza kodétruire, Papa, naza kobuka, Papa, nyonso oyo yo te. Papa, nazotelemela yango, naza kobuka yango, nazotelemela yango, Papa, nazobuka yango, Papa, nazobuka yango, Papa, nazotelemela yango, Papa, na nkombo na Yesu. Papa, ezokende mosika. Tata, o Dieu, Papa letwa, naza kobuka, nazotelemela yango, Papa. Maloba nyonso oyo ya bato ya mabe, Papa, nazobuka yango, nazotelemela yango, Papa, na nkombo na Yesu. Tata, ozali Nzambe. Bien-aimé, ozobondela, oza kobondela, ozobuka maloba nyonso ya bato, oza kodétruire yango, ozobuka maloba nyonso ya bato. Oshikoraka bare shikoraka re shikore endaka bare shikoraka re sikare, nazobuka yango, Tata, na nkombo na Yesu. Tata, o Dieu, Papa de toi, nazobelela, Tata, ojikoraka bare shikoraka re sikare ondoko bakare shikoraka bare sikare ondoko bakabare shikoraka re sikare. O Dieu, Papa de toi. Na nkombo na Yesu papa, nazosenga tata nyonso, tata, toza kodétruire maloba nyonso ya mabe eza kopese likolo ya mabota na biso. Toza kobuka yango, toza kodétruire yango na nkombo na Yesu papa, ekende mosika au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bien aimé, tozobondela sikoyo. Tala famille ya Caïn, moto moko te aprogressaki malgré bazalaki kobala, malgré bazalaki kosala, bazalaki kosala. Mais otali famille ya Caïn, makambo, ata makambo ezalaki komarcher te à cause ya malédiction ezalaki na kati ya libota na bango. Bien-aimé, ozobondela Nzambe, ozoloba, ozoloba na Nzambe: maloba nyonso oyo ekweya na bafamille na biso mpo na bavie na biso eprogresse te, mpo na mabota na biso eprogresse te, mpo na bakoko na ngai baprogresse te, mpo na bana na ngai baprogresse te, loba na Nzambe: nazobuka yango, nazokata botele wana, nazodétruire yango, naza korenverser yango. Et puis ntango ozomona, ozoba ke bana na ngai bakokende liboso, bana na ngai bakokende liboso, famille na ngai ekokende liboso, libota na ngai ekokende liboso, parce que nazokata biloko nyonso tu wana na nkombo na Yesu. Tobandi kobondela na nkombo na Yesu. O Dieu papa, o nyonso tata, nazokata nyonso tu papa na nkombo na Yesu. Nazobondela papa na nkombo na Yesu. Yo oza Nzambe tata, o Dieu papa de toi. Nazokata papa, nazobuka tata nyonso oyo ya diable, naza kodétruire yango, nazokata yango papa na nkombo na Yesu. Soki eza na makambo na famille na ngai, na libota na ngai, na libota ya tata, na libota ya mama, nazokata yango papa, nazodétruire yango papa, nazobuka yango papa, ezokende mosika tata na nkombo na Yesu. Tata, o Dieu papa, nazotatola nkombo na yo, naza koélever nkombo na yo. Nazobuka, nazodétruire nyonso tata na nkombo na Yesu papa, ezokende mosika. Bien-aimé, leka na kobondela, leka na kobondela. Loba na Nzambe: maloba nyonso oyo ebimaki mpo yo progresse te, loba na Nzambe: maloba nyonso ebimaki mpo yo kende liboso te, banda kobuka yango, banda kodétruire yango, banda kobuka yango, banda kodétruire yango, banda kobuka yango, banda kodétruire yango, banda kobuka yango, banda kodétruire yango. Maloba nyonso oyo ebimaki mpo na boprogresse te, maloba nyonso ebimaki mpo na yokende liboso te, banda kodétruire yango, banda kolongola yango, banda kodétruire yango, banda kolongola yango na kati ya libota na yo na nkombo na Yesu. Banda kolongola yango, maloba nyonso oyo ebimaki na libota na yo, banda kolongola yango, banda kodétruire yango na nkombo na Yesu. Aza Nzambe, aza mokonzi na biso. O Dieu papa de toi, nazobelela nkombo no papa, nazokomisa nkombo no papa. Tozobuka yango papa, tozolongola yango papa, tozobuka yango papa, tozolongola yango papa na nkombo na Yesu papa. Maloba nyonso oyo ebimaki, Nzambe, nazobuka yango, naza kodétruire yango, naza kobuka yango, naza kochasser yango, naza kodétruire yango, eza kokende mosika na nkombo na Yesu papa. Oza Nzambe na biso. O Dieu, naza kobuka, naza kodétruire maloba nyonso ya bato oyo ebimaki tata, nazobuka yango, nazochasser yango, naza kodétruire yango papa. O Dieu papa, o shikura kabare shikura kare shikoro o rokoba kare shikura kabare sikare. Nazokwesa, naza kodétruire, nazokwesa, naza kodétruire yango, nazotresa yango, naza kodétruire yango papa na nkombo na Yesu. Naza kolongola yango, naza kolongola yango na nkombo na Yesu papa. O shikura kabare shikura kabare shikura o ndokoba kare shikura kare sikare o ndo shikura kare sikare. Halleluya, amen, amen. Bana Nzambe, amen, amen. Bien-aimé, tomonaki mpona kosukisa parce que tokobondela mingi na 0 heure. Bien-aimé, bana ya Kayen nyonso tu bazalaki limité na vie na bango. Bomoni, bana Kayen nyonso bazalaki limité, bien que bazalaki kovivre bien, kolia bien, kotambola bien, mais bana Kayen nyonso bazalaki limité. Yango ozoba na Nzambe boye: baporte nyonso ya limitation oyo ekangamaki, nazoloba: Nzambe, ofungola yango. Fungola vie ya yaya na ngai, otangi mpe nkombo na ye. Fungola vie ya bandeko na ngai, tanga mpe bakombo na bango, ezala bademi frère na yo, bademi sœur na yo, tanga moko na moko. Loba na Nzambe: fungola bango. Otali mpe bana na yo, loba na Nzambe: fungola, naza kolongola balimitation nyonso na kati ya bomoi na bango. Otali mpe vie na yo moko, loba na Nzambe: naza longola balimitation, naboyi balimitation wana. Naza mwana Kayen te, nazali mwana, nazali mwana ya tata na ngai na nzoto, mais na molimo nazali mwana bango te. Nzambe, fungola balimitation nyonso. Banda kotanga bakombo ya bandeko na yo, bobotami tata moko, mama moko. Tanga bakombo ya bakokono ya bana na yo, banda na bana oyo obokolaka, na bana oyo yo olokota, na bana oyo yo osungaka. Banda kobotola, banda kobondela Nzambe alongola balimitation. Tobondeli na nkombo na Yesu. Yawe Nzambe Tata, nazosenga Papa olongola limitation na kati ya bato, bamama charisme nyonso, bana na ngai nyonso ya molimo ya charisme. Nazosenga Papa via limitation elongwa na kati ya libota na bango na nkombo na Yesu Tata. Oshikoraka bare shikoraka re sikara orokobaka baba shikoro. Nazolongola balimitation nyonso na kati ya libota na ngai nazango Papa na nkombo na Yesu. O Dieu Papa, letoi naza kolongola, naza kolongola nyonso oyo ya limitation. Naza kolongola yango, naza kolongola yango, naza kolongola yango. Limitation nyonso naza kolongola, limitation nyonso nazokata yango, naza kodétruire yango, naza kobuka yango Tata. Ale, moto ezokende. Ale, moto ezokende, moto ezokende, moto ezokende, moto ezokende. Oshikoraka baba shikoraka resikara oshikoraka resikara. Moto ezokende, moto ezokende. Oshikoraka bare shikora anda shikoraka bare sikara. Moto ezokende. O shikora kare sikare, ore shikora kare sikare, o shikora kare sikare, enda shikora kare sikare, ore shikora kare sikare, ore shikora kare sikare kare shikare. Moto ezokata, nazokata yango na kombo na Yesu, nazokata yango na kombo na Yesu, nazokata yango na kombo na Yesu, nazokata nyonso Tata, nazokata nyonso to Papa na kombo na Yesu, au nom de Jésus. Alléluia, amen, amen. Bien-aimé, mpo na kosukisa, ozotinda moto na Nzambe. Loba na moto na Nzambe, loba na Nzambe: najeûnaki pamba te. Nazotinda moto no sikoyo ezotumba na bato nyonso batiaki balimitation, na bato nyonso oyo na nzela na bango nde malédiction ezokɔta na biso. Nzambe, nazotinda moto eza na mboka na biso, eza na village na biso, eza na ndako ya papa na ngai, na ndako ya mama na ngai. Nazotinda moto ezotumba baembargo nyonso oyo batiela biso na famille, oyo batiela biso. Tozalaka kaka ndenge wana, tozalaka kaka ndenge wana. Yango wana nazotumba yango, nazokata mpo wana mpe na bana na ngai na nkombo na Yesu. Pendant une minute tobondeli au nom de Jésus. Yawe Nzambe Tata, o Dieu Papa letwa, nazobelela kombo no Papa. Oshikuraka bare shikuraka resikare. Nazobelela kombo no Papa na nkombo na Yesu. Nazotumba biloko nyonso tu wana, nazodétruire, nazobuka yango, nazochasse. Moto ezokende, moto ezokende Tata. O shikura kabare shikura roko bakare shikura kabare sikare roko bakare shikura kabare sikare rika baba shikura kabare sikare. O Dieu Papa letwa na nkombo na Yesu Tata. O Dieu Papa letwa, nazopesa merci Papa. Ozosala, oza koagir Papa. Napamboli yo Papa, oza Nzambe na nguya Papa. Ozosala, nabeleli puissance na yo, nabeleli grâce na yo. Ozosala, lève toi Papa na nkombo na Yesu, au nom de Jésus. Alléluia, amen, amen. Bien-aimé, bien-aimé dans le Seigneur, tozosilisa prière oyo lelo na zéro. Nous sommes arrivés presque à la fin. Que Dieu vous bénisse abondamment dans le nom de Jésus. Et je pense que nous allons nous revoir dans la prochaine occasion. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus. Soyez connectés, abonnez-vous beaucoup plus dans notre chaîne YouTube, Morija TV, et partagez, partagez, partagez. Et Dieu vous fera grâce au nom de Jésus.